Ntango ye Ivete babebani na Gloria, bayaminga na émission par rapport ya Gloria nanane. Après tout, Gloria mpe aza camarade na nga, nakokotela ye mpe, eza mabe te, eza mabe te. Nga na chroniqueuse Mudansa tobebana awa, batinda mwana bango aza na Turquie kuna, oti obima kasho kala mingi te, oyo ambunju molai wana afinganga. Pourquoi afinganga? Mpo akota makambo ya chroniqueuse Mudansa, mpo acamarade. Parce que de toutes les façons, so nakota mpe Gloria ya mabe te, na ndimi. Mpo Lutumba tokende na anniversaire na ye, abenga na bajournaliste internet, aloba nini? Nalingi bino pembeni na ngai te, mpo bokoselanga makambo ke nakufaka. Ai, ça n'a rien à voir na kozonga Manike ou pas, parce que ngai na Manike toya différent. Oki yango avant naza porte parole ya Gloria te, mais sikoyo lokwa ye afinga ye, ngai nakoti mambo ya Gloria na nko, nakoti oyo na nko mpo osangeli oyo te. Na travaille na film, mais nasala cope différent na bango. Ngai na mosala na nga oyo nayela, oyo esenga nga na omérite nasala yango. Bango mpe baa na cope na bango oyo baomérite, neti Manike asala yango. Donc koya Manike na film eza kozonga Manike na fimbu. Là, c'est pas mon problème, parce que nga mpe naza travailleur lokwa ye. Oui, le plaisir est pour moi de savoir très nombreux, très nombreux à suivre CL News TV, mon PPSK de Christelle Larose, membre de la presse congolaise, que je dis bonjour, je dis un grand merci à l'assistance des Goudjana de la presse. Merci bébé. Merci aussi à Golo Mayala et à Air Max. Merci à Rocker Miss, le mignon garçon depuis la Milouse. Merci Nabino, nous sommes toujours branchés et belé, belé, belé pour nous Rolanda Bisso de partout dans le monde entier. Lelo, na rubrique na biso toujours Art News, to recevoir baartiste, to recevraka bastar, bato basalaka base bakombo. Toujours na rubrique na biso ya Art News, toyambela bino Jos Mania Malika. Bonjour Jos. Ouais, bonjour Vanessa Moussaou, bonjour na bafan tout ya site na bino CL News, malgré nakokaka komaîtrise yango te. Bonjour na bafan tout balingaka Malika. Donc voilà quoi. Ni santé? Ouais, santé tokos, Nzambe aobatela kaka. Santé ça va, na santé ya normal, na santé ya nzoto? Te, santé yango nayebi te, Nzambe aobatela biso kaka. Nzambe abatela mpe biso, même biso bato ya masumu, même biso bapagano, Nzambe abatela biso kaka. Pagano? Eh, mais parce que yo oyebisanga ke so babi mama 100 jours, obenga bato bakelela 100 jours na église, na okende te. Donc pour Dieu ke nali komona kati likomo libanda, non, Nzambe abendanga mobimba te, voilà. Mponi makambo nyonso fimbu na fimbu eleka? Ouais, fimbu na fimbu tokos. Josman ocontinue ka boulot ka nde ekenda tout à l'heure, so okaboyi na nganga mpe na boulot na nga naoke esala. Donc voilà quoi, ekende yango bien na rythme kaka ya politesse, na rythme kaka ya méfiance, na rythme kaka ya sagesse quoi. Donc voilà. Nde bato nyonso balobi tolanda Josmania, mais vraiment komona comportement na ye na attitude na ye, asimbi vraiment na fimbu na fimbu. Ou bon, kosimba na fimbu, c'est trop dur, mais peut-être bamonaki, batala capacité ya mayele na nga na ya mosala na nga, mpo bango base retrouve mpe fonga mpe naki fimbu na fimbu. Donc peut-être na sens wana. Mwa shosho bongo te, mwa shosho na wana. Nazalaka shosho nde Fally Ipupa yemba, nde Fally Ipupa aloba mokili trop matata. Donc c'est-à-dire matata eza so oyeli nga na matata, na okende na matata, mpo moto akokata likambo ngo oza pe te. Voilà, po ye moko kutu moto akanda tanda panza bato na wenze. Oh, tu peux imaginer. Donc mokili trop matata, donc matata nazala matata na moto ayelinga matata, mpo moto akokata likambo yango oza te. Mania oyo totoyokaka lelo lelo ke Manike azongi fimbu na fimbu, oyamba ngo ndeni so botravaille lelo na Manike, mwa featuring wana? Te, featuring eza te, parce que ngai nasala, ngai na travaille na film, mais nasala cope différent na bango. Ngai na mosala na nga oyo nayela, oyo esenga nga na omérite nasala yango. Bango mpe baa na cope na bango oyo baomérite, neti Manike asala yango. Donc koya Manike na film eza kozonga Manike na fimbu. Là, c'est pas mon problème, parce que nga mpe naza travailleur lokwa ye. Ezodépendre na ekolo site wana, patron na bango, tu vois, patron eza Ken. Donc soki babebanaki, bazonganaki, bon, batrouve bon ke baza bato bakoki mpe ozongana, bakoki mpe oyokana. Donc ngai, ça n'a rien à voir na kozonga Manike ou pas, parce que ngai na Manike toya différent. Différent nini? Bino na bino bajournaliste boza su na différence? Eza différence, ezali Manike aza na cachet na nga, naza na cachet na nga. Bato bayebi Malika na cachet oyo, bato mosusu mpe bayebi Manike na cachet oyo. Donc toza différent. Cachet ya Manike eza ya nga te, cachet na nga mpe eza ya Manike te. Donc toza différent, mais tozosalaka esika moko. Est-ce que bozalaka pas? Parce que bato ebele bayebi ke moi mésentente mo ezala entre na Manike. Est ce que esika moko ose retrouve susu na ndenge toomona ozofrappe na filme na filme, nkoti mwa bolimbo mosala te? Te, ekoti ya bolembu mosala ndeni? Nga mona miyebi oyo naza, ekoti yanga bolembu ndeni? Manika na force na ye oyo atravaillaka mpona bafan na ye, nga mpe na force na nga oyo. Est ce que toi, tu penses que fan na nga kolonga fan na nga koma fan na Manike? Parce que fan na nga alinganga na bagoût na nga, alinganga na baqualité na nga, alinganga na elobeli na nga, alinganga peut-être na bioman, alinganga nga ata mosusu na esimbeli micro na nga. Mais ata mosusu nga na Manike, Manike asimba micro neti nga nasimbaka te. Donc c'est très difficile fan na nga koma fan na Manike. Peut-être akoza fan na nga masepelaka na Manike, là c'est autre chose, tu vois. Donc voilà, mo badifférence eza mambo ebele. Eza makambo ebele. Mania, ndenge nalobaka no toujours, Mania, faut changer ezaleli, ozala mwa posé par rapport à makambo ya bapolémique neti ndeko na biso oyo tomoni baémission ezoleka toujours, Yvette Kalombo. Yo okoti makambo ya Gloire Olangi, bato ebele azokota makambo ya Gloire Olangi, eske etali? Oh, bo bato wana bakota makambo wana, etali bango. Bato wana baoloba, bato wana bacommentaire wana, etali bango te. So na kote nalobaki yango avant, naza porte parole ya Gloria te. Mais sikoyo lokwa ye afinga ye, nga nakoti mambo ya Gloria na nko, nakoti yango na nko mpo asangeli oyo te, asangeli oyo te, nakoti yango na nko parce que baanalyse oyo tosalaka, baanalyse oyo tosalaka na bainternet, tosalaka kutu baanalyse ya bafamille, ya makambo ya bato, etali biso te. Toyebi biso na bajournaliste internet. Toke papa Lutumba mpe ya son âme, papa Lutumba, tokende na anniversaire na ye, abenga na bajournaliste internet, aloba nini? Nalingi bino pembeni na ngai te mpo bokoselanga makambo ke nakufaka. Ntango bato, ntango internet ebimi, réseau sociaux ebimisaka ke papa Lutumba akufi, avant na akufaka te. Est ce que bafamille papa Lutumba ekangisa bato internet? Sikoyo soki Gloire Olangi asali et puis asali émission te, c'est juste aposte na page na ye. Mike Kalambayi aza star, aza star, bakocritique à tout moment, bakocritique heure nyonso. Moto aza na mposa ocritique ye, mais ye aza na te mpo aintervenir mpona bandeko ya Mike Kalambai oyo propre botama na bango, baintervenir te. Mpo ani? Mposa base nde esala bango bongo. So succès eza te, luka osala makambo mosusu, tu vois. Nga sikoyo nakoma olobele sikoyo na ndenge akanda parce que ye aréplique mabe. Ngai na émission batuni nga nde yo otuni nga boye, na droit répondre yo, je dois me défendre na baquestion na yo, tu vois. Sikoyo songo na se défendre na ndenge moko boye, obimi fautif, mais t'as pas droit aussi ya ofinga nga kaka, comprends? Waka na droit ofinga nga te. Donc na désolé quoi, na désolé. Donc apesanga succès, donc ayako kutu ko nayebi te bo succès yango, succès yango asalela yango wapi? Mpo ngai nayebi na ngai ye te, ngai nayebi ye te, nayebi mpe succès na ye te, comprends? Nayebi succès na ye te, nayebi ye mpe te. Siko succès oyo opesa yango, ozwela yango wapi? Succès oyo opesa yango, ozwela yango wapi? Nde babengaka Gloire Olangi fille de problème, mais bamoni attaché. Donc Gloire Olangi na Jos Manyama, likamwa bosangani wana, oloba nini par rapport? Te, Gloria aza problème, aza problème na bato basalaki problème. So osali problème, osali mpe problème. Nalobi te ke naokotela Gloria, to nalobi te ke na porte parole ya Gloria, to nalobi te ke naodéfendre Gloria, mais quand même naoloba parce que aza motu tovanda mpe mwa mokie, tu vois. Nayebi mpe mwa comportement na ye ya mokie. Analoba yango à chaque fois, Gloria aza na mabe na ye, mais mabe na ye eza exagéré te ndeti ya bato mosusu toyebi, tu comprends? Mais bato wana balinga basala neti baza bana malamu, mais or Gloria mabe na ye ebimaka parce que alobaka directement. Et puis nde nalobaka aza insolente, tu vois, parce que so déjà moto aza insolente et comme eza déjà qu'impolitesse, tu vois, parce que so obi orépondre motu mo insolemment, ebimisi mwa impoli direct. Mais or sikoyo ta mosu alobi, akoza mpena bafaçon moko bakolobela yango, moto akocomprendre ke Gloria alobi boye, eza normal, tu vois. Moi badéfaut ezangaka te, mais je préfère rester avec Gloria ke bato misusu. Nde? Oh, na ndenge olobi ti azalaka songisongi, napesi oka badifférence, na préféraka kozala na ye parce que nayebi badéfaut na ye bien. Oyo nakosala erreur te ke non, nasala yango mpo tobebana. Ye mpe ayebi mpe ke non, Malika ndenge aza na kutu mpe ne touche pas, ayebi combien de fois ajoue mpe te, tu comprends? Donc tose comprendre, nga nayebi makambo na ye, ye mpe ayebi makambo na nga. Donc tosala yango kaka bien, tokapte yango kaka bien, tu comprends? Tokapte yango kaka bien mpo esala bien, ozomona. Mania n'est pas belle, Mania n'est pas jolie, oza mwasi kitoko te, oza mwasi ya kitoko te. Mpona yo oloba nini par rapport ndenge tomoni na bavideo nde baodeli ye pas belle? Ye moto aza kitoko, aa nini? Ayosala nini na internet? Ye moto aza kitoko, ayosala nini na internet? Mpo na kitoko na ye nde alobaki aza kitoko, aza moto efaka bala kala. Amide aza kitoko. Pourquoi toloba Amide aza kitoko? Parce que abali mabala danger na trois séances. Est ce que imagine, abali mabala danger, aa kitoko. Donc ce que faut toconfirme ke Amide aa kitoko. Ye moto aza kitoko, osala nini na internet? Na et puis bafaux compte bakamwisanga. Ntango bofinga, et puis ntango bofinga biso, faut ocomprendre ke non, oa fan na nga te, oza na droit ofinga nga, oa na droit ofinga nga mpo oza fan na nga te. Bafan na nga mpe bakumisa nga, bafan na nga mpe baolinga nga. Ntango okumi oloba ke non, naa kitoko. Sikoyo ntango olobaki naa kitoko, faut luka olakisa bato naa kitoko na opesa na bapreuve ya makambo oyo elakisaka non, naa kitoko, nasalela kitoko na nga, parce que yo oza na preuve te. Aswana na kingo ya Gloria. Gloria apesaki devoir, akangi kaka Sylvia monene. Toyebi biso nyonso prix nango. Aswana na kingo ya Gloria, oswana nanga te. Nga oswana nanga ndeni? Eya boyo akoka oswana nga, akoka te, Vanessa. Te, na ndene ya mwasi lokwa yo, elle dit la vérité, pas bike boswani na français. Hey. Elenge ya français yokango mpo bafrançais, elenge ya anglais yokango mpo baanglais. Fally mpo bayemba elenge ya Fally, moto ayembango aza zoba. Fally moto ayembango aza zoba, parce que à l'époque toyebi ke Fally lelo na ndenge ya mabe te. Lelo langue oyo Fally akoma koexprime ezalaki à l'époque azalaki nango te, ntango azalaki na baquartier latin. Sikoyo oyebi eloko asala yango, ayembango na nzembo, akenda mboka libanda, ayekoli langue yango, ayemba bi elenge ya français oyokango mpo bafrançais, parce que avandi na bafrançais, amoni pene keno biso français toloba na Kinshasa, elenge nango faut yokonga mpa français. La plupart ya bato tu tovanda bango na Kinshasa bakende bapoto, ntango bayaka batonalité na bango echangeaka. Oyi pourquoi? Parce que avandi, akomi français, il faut yokola tonalité ya mboka wana. Okompo niveau soki na Kinshasa oyo osa avantage français. Bafille ebele na Kinshasa balinga mibala bafrançais te. Botamisa micro baladeur te, tuna bango mponi bolinga mibala bafrançais te, bapesa bino raison. C'est la même chose. Français epa na ye eza danger, oui, mais soki ezalaki danger, mais si bazwa ekala, mais osala vie oyo tozosala biso nyonso te, mpo ye mpe naza baoluka buzz, mpo Gloria mpe alobelaki ye te, Gloria mpe atanga ye nkombo na ye te, ye mpe adiembela ye na nsima Gloria. Ocomprend niveau akoki mpo obeta kaka ye nde moko. So abe aza ndeko ya Mike, qu'est ce que ayaka ye moko nde aza Mike, azaka na ndeko moko ye, mpo ni bandeko mosusu barépliquer te. Bango nde batambolaka na basomba makambo ya bato, kokɔta makambo ya bato, koloba makambo ya bato, kolandela makambo ya bato. Bafamille bato wana balukaka bango mpe ya son âme mabolin. Ah, tika oloba bakufi. Oh. Avant mabolin akufa, akota makambo na ngai awa na belle famille na ngai, kitakita ekende ezonga. Est ce que etalaka ye? Paix à son âme. Mpe ya son âme, moto so esi akufi, akufi, laisser les morts enterrer leur mort. Nakoloba mabe na ye ka te, mpo esi akufa na ye. Merci beaucoup. Tozonga na nini, na sujet na biso. Ozo comprendre, Vanessa? Tokende nango na bien. To bino boza bajournaliste, okopose nga question, so na répondre yo, il faut na se défendre na question na yo. Après ekoma ofinga pwani, ofinga nga na elongi mabe. Sikoyo oyebisaka na nde boye, so ofinga na elongi mabe, mpo na yo olingi sikoyo nasali na miboma oyo elobaka nango petit na nga Peres Diangana, na miboma so ofinga na elongi mabe. Mais eloko nini esalaki okota dossier wana? Dossier wana etalaki yo te, mani? Nga nakota dossier eza boye. Premièrement, ndenge oyo oyambi nga, otuni ngai, totuna na bato, tosala na baanalyse. Ntango ye Ivete babebani na Gloria, bayambi nga na émission. Ben, par rapport ya Gloria nanane, après tout Gloria mpe aza camarade na nga, nakokotela ye mpe eza mabe te, eza mabe te. Nga na chroniqueuse Mudansa tobebana awa, batinda mwana bango aza na Turquie kuna, auti obima kasho kala mingi te, oyo ambunju molai wana, afinga nga. Pourquoi afinga nga? Mpo akota makambo ya chroniqueuse Mudansa, mpo ya camarade. Parce que de toutes les façons, so nakota mpe Gloria ya mabe te, na ndimi. Ya mabe ka mpo okoka ofinga nga na video te, mpo nalobaki so nalobi fo ayoka makambo na oloba ne. Voilà. Voilà, mania buzz na bino oyo ekomokie mabe na poza mpe baquestion mingi par rapport ke bobanga te. Yango na bi buzz yango oyo nga na ovanda ndako na nga, nakeli ata jini, nayati polo, na bimi mpona kesa buzz. Buzz nini? Bato basala babuzz na internet bana nini? Yo yebisanga, toyebi bato bafinga bamapata oyo lelo ebele baosibi na baprison. Misu basala babuzz, bafinga bapapa formidable, Fally Ipupa kutu bafinga lokola papier mouchoir, mais bazwa mpe ka activation ya kaki paka kokolo. Babuzz yango bazwa nini? Bakangisaka bambongo ba 2000 $ ya baturquie, bakenda nango, bakende baturquie, bazwa nini? Yango nde te yanga kende kosala buzz te. Akwa bona osala buzz, bato kutu basala babuzz, babima na bango eloko te, bapesa bango, bazwaka baseka tofaka na ba 2000 $ oke Turquie. Siko buzz yango na osala yango, akwa bona osala buzz, mpo so nasali buzz moko boye, nayebi ke buzz oyo epesanga lopango, seke fo na continue buzz wana. Ozo comprendre? Yango toloba bamusicien batika kokota na babuzz. So tolobi boye kaka, seke mpe tofingi, mpo internet ekomi so olobi likambo, bazwa vérité ekoma insulte. Yango tolobaka Fally Ipupa aza na charge ya musique. Mpo na nini bamusicien ebele bakoma okota na babuzz ya bajournaliste? Na place ozwa temps oprépare musique, ndenge nini générique ebima, osala promotion ndenge nini, yo ozolanda buzz. Mais entre te kuna Fally Ipupa obeta musique, aokemba ye moko, asala basuccès na ye, apres bino bokoma ofinga ye. So tolobi bongo mpe ka tofingi. Ngai nini nalobaka boye? Ngai na Yesu, ngai na Yesu. So ngai na Yesu ya mwasi, so osenga lipa, ozwa lipa, so osengi libanga, ozwa libanga. Donc ngai na internet nde naya boye, silence mpa na ngai esi nalongola mode de silence, nalongola. Donc soki olobi kaka mpo na Malika, na oleka, na oloba, nasala yo droit de réponse. Bana ebele bafilme oyo boye nayeba mpe bakomi na bango te, baodie. Vanessa, kobeta lisolo na bango te. Ero na opesa nayebi, ero na oteka succès te. Ngai ero na oteka succès na nga te. Ngai na mata ngomba, napesa badîme na nga mpo Nzambe apesa nga lipamboli, nazwa succès. Nazwa succès na mosala na nga, nazwi succès na mosala na nga. Siko ngai naka etekela yango motu ya ofele, na otekela motu ya ofele te. Bato tu oyo baofinga nga, eza no nabongama. Bato tu oyo baofinga nga na internet, donc c'est-à-dire na minute oyo naocomprendre bino ke mpo na active déjà bouton ya mafinga. Donc boleka, bofinga, bokanela nga, mais ngai mpe na koactive ka mode akaki paka kokolo, bozwa réponse te. Litutu.com, Ivete Kalombo azwi mwa chance ya kozwa réponse na nga, parce que akende na nga direct na WhatsApp, afingi nga ba n'importe quoi. Yango na ke na ye na ndenge ya video, mais sinon mpe ye mpe ero mpo alingi azwa makambo te, mpo aza te, baza te. Omoni bango nyonso nde baza na équipe FC Mabwilu, baza te. Tolongola na équipe nationale, mpo tomoni banda bazwa komba équipe nationale, tokoma opola na ndenge ya solo. Ata équipe nationale ebeti na Vita, il faut topola. Ah bon? Yango tolongola na komba équipe nationale, tokende sikoyo na FC Mabwilu. Donc baomérite bongo, basala bablague, basala bablague. Nga Malika nde nabona moto bakanda, nalinga blague te. So nasala no blague te, kosesanga baje te. So tosolola te, tosolola te, tozaka obligé te. Toyaka internet, toyaka mosala, toyaka mpo tokóma bafamille te, toyaka mpo tokóma bafamille te, toyaka mosala. So oyebi, so oyebi. Ezaka bato bobotama na bango ndako moko te. Yango nalobi te, eza mpe kaka ata tobotama libumu moko te, mais ngai na mposa osala famille na mutu te. Nasala deya famille na Magali Kongolo, nasala deya famille na bino bavanisa Musawa, ekoki. Ocomprendre nga? Donc tokenda nango na ndenge ya bien. Moto aprofite na succès ya moto aza te, mais ce que ngai nde na bino opesa moto succès te. Bato tu oyo baofinga nga, bafinga nga na omérite, mais makambo nyonso baofinga nga eza mokie. Boluka makambo ya sika. Nyonso wana bobandela kaka kofinga nga, yango esimba su te. Donc boluka no makambo ya sika, bobanda bofinga nga. Nafanda ya Kisensu, namona ya centre ville oyo olukanga mpa ya biso, namona Kasavubu. Siko bango balata batalon kitoko na internet, balata babiju na internet, balouer bandako na bango, bafuta ya babikoko wana na internet. Siko makambo wana tunga nasala yango ntongo. Yango naloba baza bazozo, bazwa te. Ngai na ye nakuta bango na internet, baa na neti ya bengi mwasi ya pembe. Oui, owa mwasi ya pembe, oza kitoko. Siko oza ya nini? Mpo na kitoko na wana lokola obiki oza danger. Donc seke mibali, mpo kitoko eyaka. Toomona Amida, Amida bayi trois fois, omona baje na Kishaso, et puis aobala banani? Yebisaka non, aobala banani? Yo omona obalaka mwana mutu moko bateka na kipwanja, oteka mwa bavitre na ye, mwa nini, omona bablague. Sikoyo yo oloba oza kitoko, oza kitoko, mais oza ya nini? Epe osala nini na internet? Ere oyo yo mwasi ya kitoko, osala nini na internet? Biso botikela biso basa mabe, tosala nango mosala na biso. Peut-être mosala nde efuta biso, mpo na mabe na biso moyen moto approche biso eza te mpo tobonga. Sikoyo yo moto oya kitoko, osala nini na internet? Tikela biso bato ya mabe, tosala. Mania nde bato balobaka Gloire Olangi aza agressive. Omoni teke agressivité ya Gloire Olangi featuring agressivité ya Mania, bosangani yango bo mwa esprit tout yango. Te, nga nasangani na Gloria te, nga nasangani na Gloria. Est ce que oyebi kutuka Gloria? Nga so nabengi na telefone, ayambaka nga te, mais naza avocate ya Gloria te. Naoloba makambo na ndenge ya tactique normal, na ndenge ya logique. Yo ozalaki témoin, so nabengi Gloria, ayambaka nga te, non? Voilà. Sikoyo oloba boye ke Gloria moto aotindanga. Napesi ka exemple po te mosu ezalaki na okota ya Gloria. Gloria ayebi makambo te. Nga na odéfendre par rapport à baquestion, par rapport à baquestion naza droit défendre. Mpo nini osalela Gloria motema mabe? So aza raison, nabome kaka mpo ka internet ya église te. Ndenge bato baloba, Jos Mania, ke biso bajournaliste, baquestion na biso nde etombisaka bino na erreur, parce que bato mosusu batyaka bacommentaire awa, bate eza journaliste nde otyele bapipi na bamungwa. Voilà, c'est ça. Yo nauti oloba, il y a des questions mosusu bino botuna biso, nakozala limité te, faut na répondre yo et puis faut na éclaircir bato baotala biso. Sikoyo soki sikoyo ntango na yo éclaircir yo bongo, réseau eke etombe pa Gloria, olobaki na okota ya Gloria, mpo ata Gloria se comporte mabe, mais na minute oyo topesa Gloria raison, parce que ye ndenge aza wana, aa na droit oloba makambo ya Mai Kalambai te. Osambwisa ye, osambwisa na internet, tu sais, osambwisa ye, parce que soki Gloria ntango asalaki eloko na ye, soki alobaki te makambo ya Mai Kalamba, enge esuka na makambo na ye, enge esuka ka makambo ya divorce na ye, enge tokende yango molai boye te. Sikoyo nani osambwisa ye? Seke ye moko ndeko na ye ndenge azoloba soi disant ah. Merci Jos Mania Malika. Question na biso tozokende kende kende vers ndenge opesa biso différence ya nde babengaka biso bato ya internet na bato ya TV. Différence eza nini? Parce que namona bato ya TV nde babengaka bango, bamona bazalaka plus spécial que bato internet. Yo mpo en tant que chroniqueuse mpe otalamaka, tu es suivi partout. Te, différence ya ba journaliste ya TV na internet, différence eza te. Différence ekomi lelo parce que bato kofingaka baya na internet, babebisa, bamélange biso na biso bato toyela mosala na biso na ndenge ya logique, tu comprends? Mais différence eza te. Ngai ndosala na TV ti ngai azali na Africa TV, tu comprends? Eza kibomoto ka ezala otanga classe na yo, oza diplômé to oza gradué to oza licencié, eza logique. Mais sikoyo différence ya TV na nini? Et puis bato bafingaka bajournaliste internet, bajournaliste ya TV bafingaka bajournaliste internet, je suis vraiment désolé, je suis vraiment désolé, parce que bango mpe bakota na internet. Pourquoi mpo bazoba émission na bango, batika yango etikala? Oyo eza na satellite te, atalamaka na Kinshasa. Oyo eza na satellite, etalama ntina Poto. Pourquoi ba oyo eza na basatellite te, bakota ntina na bainternet? Baza mpe bajournaliste internet, seke balanda buzoba ezalaka na internet, fe batikala kaka na TV. En tout cas naza désolé mpo ya bajournaliste oyo balobaka bajournaliste internet baya bazoba. Tous les musiciens, tous les artistes congolais, soki osesa point de presse, abengisa toujours donc internet ezangaka te, internet ezangaka te. Bango tu ya TV basopa na internet, bango tout, tu vois? Parce que soki ekoma continuer, eza propre te. Ekoma guerre entre guerre TV na internet. Mais awa bango bata TV bayebi ke biso bata internet toya bateti. Bato maboma. Mpo na internet nde eza boye, la plupart, so toya 100 personnes, 90% baza maboma, 10% ka nde baza ya bien. Oh, nayebi so yo ke nazoyebi so omoni na expliquer yo na internet, so toza 100, 90%, 90% baza mata maboma, 10% ka nde ya bien. So aye moto ya TV moko akozwa kao. Moto ya TV moko okoka te, mpo so bajournaliste internet bayebi basalela bango marche. Yoka nde boya elulu. Oyebi otala film zombie, oyebi zombie nde balanda bato mpo bake batya ovene, nde bajournaliste internet baoya. Alors il faut baarrêter kosala babiloko wana, c'est pas propre. Biso tu toya bazoba te. Motu to awuta na ndako na ye, atanga classe, asise makambo na ye mpo aya ase retrouve na mosala osala. Yo journaliste te, faut kofinga journaliste internet te. Biso tu toya bafille, ofinga zoba par rapport à quoi? Biso tokende oyambaka bameme invité. Yo oyembi musicien, onga mpe oyembi musicien o. Donc seke biso nyonso toya mayele nde moko. Batika babêtise, pardon. Batika babêtise. Merci beaucoup. Tokomi na suka émission na biso. Mania, conseil euti mpa bato na Mania: dose, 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 dose. Mema mosala yango malamu. Encore mosala mpe makasi. Manike azongi, donc faut travailler, travailler, travailler makasi. Wana tiango loin de là. Koke komélange kutu te, wana kutu bamélange yango te. Malika komélange na Manike te. Différence eza ya makambo ebele. Naloba ede na début, différence eza ya makambo ebele, tellement ebele, ebele mpenza. Donc naomona ndenge odifférence yango te. Différence eza ya makambo ebele. Ngai nayaki mosala na ngai na fimbu na fimbu. Nayelaki mutu te, nayelaki mutu te, nayelaki ni Lorachou, ni Manike, ni Kinganze. Ngai nayelaki ka mosala na nga. Compagnie eza ya nga te. Compagnie, mokolo na yango aza ye moko, ayebi ndenge agere makambo na ye. Donc ngai nayelaki makambo na ngai, nasala makambo na ngai, na fin du mois nazwi salaire na ngai, naleki nzela. Donc voilà. Merci. Mot de la fin? Ouais, mot de la fin: merci na bato tu balingaka Malika. Baza telema ebele. Fabe yango interne ah, naza na quartier na ngai ah, tovandi na salon branchant. Babana Kasavu bo baza oyo balibanda, oyo balibanda mboka, Basoleil Wanga, Bablaise Wanga, Bablanchard Bola, Babos Pondo, oyo eza na quartier nanga. Mpo bato mpona internet baloba Malika azalaka, baloba nini, aza à fond de la rire, mais ce que oyo nde tovandi, toza na mabele na nga. Tu comprends? Toza na mabele na nga. Bayoyo Casserole, Batoni Koko, oyo eza mabele na biso. Batosha Kanda, Fula Kanda, oyebi Tosha, Tosha, oyebi Tosha Base. Voilà, donc oyo eza quartier na nga. Donc bato tu oyo bafinga nga ke na à fond de la rue, na désolé mpo na ka na bango. Donc voilà, Fabien Ngoma International, de gros coucou à toi. Madame Kisha Bavounou, moi ça boya Choco, bisous, je t'aime beaucoup. Gloria Yaweli balobi super basson, de gros coucou à toi aussi. Fabien Ngom International, mode d'avion toujours, ça dit merci vraiment pour la colis. Ma colis ebele. Patricia Mokango, fille à taille S, merci à toi aussi. Nani susu, mama na nga Nzambe, bakoli Gaël Mbemba, Gaël Mbemba balobi la seule et unique de son genre, je t'aime beaucoup. De gros coucou à toi aussi. Boze Belé, petit na ngai Oudjana de la presse Abiba. Malika t'aime beaucoup, petite. Moi, Besanga Moutou, quoi. Merci na batutu oyo balinga ngai en tout cas. Igendinga Vandu Dollar Rouge, oyo nga yaya Betty Kapamba, de gros coucou à toi. Yaya na ngai ya quartier, c'est-à-dire ya bienvenue dans 5. Balobi de gros coucou à toi aussi. Besse Mondele, merci beaucoup na batutu balinga Josman ya Malika. Nga pe na sepela na bino trop. Boza tellement ebele. Ya Mami Bakatu, fille à la parfum. De gros coucou à toi. Christelle Mamou. Bisous. Bisous, bye. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin. La fin, la fin, la fin, la fin, la fin de notre émission. Merci na bazaki vraiment ebele scotché. J'ai vraiment un plaisir ya koyeba ke bozaki ebele, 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 ebele pour kolanda biso partout dans le monde entier. Merci à Papi Nzola Miso, Papouche de la famille, merci. Merci à Gabi Panzo, merci à Rocard Miezi, le mignon garçon. Merci, un gros coucou, bisous. Merci aussi à Christelle Rose Mamou, Babi Golo Mayala, merci Nayo. Merci na ba nyonso na invité bino boyaka ebele. Abonnez-vous massivement sur CL News TV. Donnez-moi confiance, votre soeur, votre fille, votre tout. Vanessa Moussaou, donc Bomisa Nango Kabongo. Merci na bino nyonso. D'ici là, portez-vous bien. À bientôt. Bye.